Napanzaka libala bato te, napanza libala na bango te. Mwasi kitoko ndenge wana ondimi mpe na JB mobali kitoko baboya mpenza mwasi kitoko ndenge wana sœur Amida aleki nga ata ba 50 fois mais mobali na ye atalaki ke non momi na nga aza danger koleka ba diamant mais ba diamant te nakotika ye na Afrique te na ba moyi oyo vaut mieux akeye kuna na mikili po nga batikaki nga na balabala te batikaki nga mpe na ndako na ndako na Uccle. Tala kaka batiki yo na poto batikeli yo soki na ndaku bao futa yo soki na loyer ozo mona ki motema malamu ya mutu ah nzambe na ngai c'est mwasi na azali eza kaka ba bolimbisi po eza faute na ngai te eza faute ya mobali na ye. Osengi pardon la. Nasengi pena pardon eza faute na ye ngai te mais eza faute ya mobali na ye mwasi na ye je le respecte beaucoup ye pe azo respecte ngai ndenge ex patron na ngai nasepelaki na parole alobaki qu'il me respecte beaucoup ye a respectaka ngai pe na respectaki pe nalingaki ye mingi. Donc elingi eloba ke tokabwana ndenge ya bien. Nayaki na nga musala, naye musala mais soki ekomi ke en dehors ya musala ekomi lisusu makambo mosusu, eza faute na nga? Eza faute na nga te. Voilà quoi. Mutu moko pe akobotola nde nga pe identite ki belge aza te, donc faut naloba na nga verite. Est ce que oboma ou bien oboma te na kati ya mouvement? Tozala pe ba esprit mabe, toboma ko. Toboma, tobara pena. Nzambe alimbisa. Donc Nzambe esi alimbisa biso dejà. Oui toboma. Ozali na droit te bamona na mwana mobali, bakomono te na mwana mobali. Mais pona kosalela etoile ya mutu eza facile hein. Et puis fallait obeta na Bercy ya suka osala jubile, jubile erataki parce que mère Amida azalaki na podium omataki te otikalaki pona nini na poto? Mwasi na ye alingaki soki ngai nazala na orchestre na ye te, amoni sikoyo que non ah bon nalingi te que non mwana mwasi wana asalaka epai ya mobali na ngai mais motema ya mawa ya mobali na ye eza makambo na bango mibale boye ayebisa ye mwasi na ye te na olongola na ngai ye mais na awa na kini te vome atikala na ye na poto abala na ye po lelo ba mapamboli tokoma pe ba belge eza grace na ye. Eh papa cheri te batiki na libanda te po ba danseuse misusu bazalaka bakima bakenda kofanda ba centre bakenda kofanda pa ba mibali na bango mais nga na motema mawa aza est ce que azalaki oblige atika amema nga na poto atika nga eh aza oblige tein po mwasi na ye mutu alobaki fille wana nalingi ye te soit disant aza mbuma mabe mais JB Mpiana pena avanda alobi te vaut mieux natika ye na poto souci boyeba nono ba diamant akoma nani nono ba diamant akoma mama ya bana. Quelle fière? 5. Maman ya bana. Donc nono ba diamant aza pose avanda. Donc toza susu nde tozalaki na makambo ya musique te que non nasombi eloko boye faut nayebisa bino que non nasombi boye nasalaka boye te. Makambo ya ba ndaku tokolobela te po toza na Belgique. Na Belgique avec 3 bana bapesi yo ndaku penza que non ya kosomba na mbongo ya notaire somba na yo fond de logement. Voilà naza bien naza pose naza na bana na nga naza na mobali na nga donc naza na vie na ngai. JB Mpiana nasengaki ye toujours merci po naza danseuse ya liboso te oyo ye atiki naza quatrième danseuse donc elobi ebele donc sikoyo na ki 4 wana donc bango pe batikalaka na raison oyo bino batu ya mokili bokanisaka. Donc toza na raison na ye. Moto ya moto aza na raison na ye. Ya yo sikoyo raison eza nini? Sikoyo ya nga raison na nga sikoyo ndenge natikalaki sentiment na ye Eh ki motema malamu na ye en tant que papa cheri donc eza pena ki motema malamu na ye nde penda alobaki ke non omoni mutu mususu alingaka abebisa vie ya mutu baza ebele balingaka ba vie ya batu ebeba meme ozo sala pa na ye akolinga kaka ozala toujours na pasi mais ba mitema lokola neti ba JB penza soki osalaka pa na ye akolinga te omona pasi po pa na ye eza te ke o chaque mois afutaka batu salaire hein. Non ye penza bayaka kosenga ye mbongo tous les jours oyo kuna ye president pia nga autant apesi oyo kuna ye pia nga autant a depensaka kutu mingi koleka soki alobi abanda ofutaka bango salaire na bango donc eza kimotema malamu na ye nde amonaki ke non muana oyo vie na ye ebeba po ani po nga moko mutu nayesaka ye akokota na orchestre na ngai ozomona te ke eza bien sikoyo na mawa wana vraiment donc na Ebeba nini parce que ozalaka osala musala bongo ti yo po mais nazali sikoyo Po nga batikela nga na passeport naza immigre batu mosusu ah azwaki mukanda mbala mundele o nini te passeport na nga avec ba visa na kenda boye non na senga penza belge que non na kota trop na Belgique nalingi na tikala ba ndimi nga na tikali eh donc na motema malamu ya JB Mpiana batika nga na poto batikeli nga passeport na kenda en tant que immigre na tikali na poto Na benda doc na koma belge grace à papa cheri. Façon bakonzi ya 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 musala ya musique ba bimaka na ba fille nionso te ba binaka na bango nde batu ba lobaka oh bo bimaka na ba mikonzi na bino te il faut ozalaka na etoile. Te po obima na leader faut ozala na etoile omoni kobima na mutu na ken no bobimi pona un jour na ya un na deux ans eza ndenge moko te po ya un na deux ans ça veut dire oza na eloko moko boye oyo ozo porte pe eloko moko na kati ya orchestre na ye ozo bima na mutu moko boye ba concert ezo tambola te bozo zua ba contrat te bozo beta na bino pe te mais tango mosusu bokomi omona kaka ba contrat ezo ya ba voyage donc ezo zala donc elingi eloba ke Tout Porte bonheur. Yo oza na eloko moko boye ezobimela yo bonheur. Eh, po soki te mosusu ezomemela yo mpena bonheur te, mosusu mpena edoki ekoma obimisela yo ba problème. Okomona mpena okoma obima bana moto asalaka mpa na yo, okoma obima ba problème, ekoma obima bato bakoma oyeba makambo mosusu bayebaka te, tokoma oyeba yango lelo. Ta mosusu ozobima na moto moko boye doki na makambo na yo ezo correspondre te. Siko biso ba etoile na biso ezali ko correspondre na makambo na bango. Cote na cote ezali na malamu na yango na mabe na yango. Ouais donc cote nazalaki liboso bon malamu nango ezalaki ba voyage hein, ba voyage botela bien donc voilà quoi pona yango mais le reste eza eloko moko extra ordinaire te à part vraiment ba beaux souvenirs c'etait des voyages na ba bel hotel wana ça va mais cote sikoyo oyo place nayaki kozala ah wana vraiment ezalaki lokola pene une demi paradis hein taka na poto batika kobima Taka na poto oza na Paris obenge kaka chef d'orchestre kaka Alain Mpela chief nake nanga Belgique atiki okende Belgique eh ba rappela ko kaka non repetition ezali eh concert ezali eh donc toya kokutana kaka jour nga na kolinga so na ye repetition eh liberte wana po à partir ya wana nde toyaki koyeba poto eh nde toyebi metro toyebi ba tram nde toye koyeba ke Eh pona uta chateau rouge faut nakende boye pona voilà donc liberte wana en plus ezosala biso bien tozali na possibilité ya kokutana na ba famille pe donc nga nayaka mosala nayebi biso bien ke basenga ye ngai ya kokota no mouvement mais boule na ye oyo alobela ye ngai ya kokota mouvement nayebi boule na ye te oyo mosusu neti na sens nini oyo nazoyoka oh non azalaki na statut moko spécial statut spécial wana mais atanga libala libala na président. Ah mais franchement nanu nayebi nde nakoloba te place mutu moko pe akobotola nde nga pe identite ki belge aza te donc faut naloba na nga verite. Est ce que oboma ou bien oboma te na kati ya mouvement? Tozala pe ba esprit mabe toboma ko ouais ouais toboma tobara penda nzambe alimbisa donc nzambe esi alimbisa biso dejà ouais toboma. Ozali na droit te bamona na mwana mobali bakomono te na mwana mobali mais pona kosalela etoile ya mutu eza facile hein. Na bato bazala na bango na mawa te. Sikoyo kosalela etoile ya mutu tango mosusu eza nango envie na ye te mais eza sikoyo ba pacte na ye moko boye a signa esengaki kaka ke non yo po ozala bien il faut ezala noka etoile ya basi mosusu alingaka nde kaka bana basi yo ozomona kaka ye azalaka bien alingaka bana basi mingi non alingaka bana basi parce que bana basi ba portaka ye quelque chose et s'il vit meme jusqu'aujourd'hui eza pona ba etoile ya bana basi ya ba biso basalela yango na ba ndenge nionso pena ya mabe penda. Bato ya mitema mabe nde bayaka ata mosusu ozalaki na mwa 80 ans balongoli yo mwa 20 tango okima no dejà pa epa nzambe omona te ke non o recupera yango po biso biloko tout wana bazwaka tobanga so eloko te tosi to recupera yango eh tosi to recupera yango ba etoile basalela te tosi to recupera na biso yango bakomela makila namona te po so namonaka na ngai naloba po na kobanga motu te mais tozali na système moko babendaka biso makila so neti yango bo voyager Faut bokende epa docteur natikala pe omona ata resultat ngo te ke balakisa nga ke non tala makila babendaki yo chaque voyage oyo bozokende faut boke kosala ba examen mango eza kozala kaka toza na biso na mboka na biso tokokende biso neti kaka eh, Abidjan Kenya Tanzanie po ça, ça, ça reste à voir soki ba makila wana Soki ezalaka kokende wapi en tout cas. Mais na lelo na ndenge ya kibonzambe yo moko ozo mituna penza ozo loba est ce que ezali ezo zala penza necessaire que chaque voyage basala biso ba examen makila ezo zala necessaire te hein mais tokoyeba ndeni place ezalaka kokende toyebi te soki bazalaka kosalela yango nini ah Nzambe ye moko ayebi mais nzambe esi a nettoya dejà. Ti ba système otia ba croix boye namona yango na ba eglise ya catholique oh babenga yango nini messe ya putulu soki nini dejà ba biloko wana eza ba signe moko ya mabe ya bato ya mabe po mutu normal okotia kaka mutu croix boye te voilà donc neti ba biloko wana. Na occasion nini? Ah na ba occasion nini? Na ba occasion na ye nga sikoyo nazoloba sikoyo na part na ngai Nga ba viola nga te po soki ba viola nga nanga naloba pe kutu nanga naloba nao sikoyo tein nanga naloba kaka tango makambo wana ebimaki nanga nabimisa mutu nanga eh ngai pe eh nga kutu te nga ba makambo mosusu nga pe naza kozwa nga pe ba mbata po nazalaka teti. Nalaka teti, ex patron azalaka koyebisa nga yo fo ozala kaka boye, ye moko azoyebisa nga oyo teti yo fo ozala kaka boye. Nazwa na nga ba mbata mais ke oh ba bengi yo na makasi sala boye te non. Nga na leka na ba mbata eh, ba sabo pena aya pena akuta yo pa mama na ye bozo lia bo aya pena sabo na ba sani tout epanzani. Pe ba bengana po nga nazali championne baza ko bengana nga trop eza te pona place ya kozanga place ya kovanda ezali nde bango nde bazali na bolingo na nga. Heure momona mama na ye fo abenga nga yo mikolo soki epesi il faut tokende mbinza nake pa mama na ye. Soki mokolo wana mwasi na ye ayoki posa na komona non non mikolo fo ya kote oyo eh, donc eza kozala ndenge wana mais nga ba makambo wana te non nga azali na nga kaka moto ya mwa bambata eh, mwa bambata Mwa bambata kaka kwa. Te, mwa bambata kaka basabo eh, po apanza mpe basali na mare na ye alongo akuta fashe abengana nga jour mpa mare na ye elongo mpa mama na ngai ah naya mpe na rep ngai abi ah mama babengani ngai abi yaka tokotela ye na biro na mama na ye Abi, yo olongoli ye na musala na yo to na ndaku na ngai? Wana eza ndaku na nga, oza na droit kolongola ye te? Po mama naza kobenga nga makambo, ye mutu alakisa nga kolamba pondu. Na nde naza boye, nalinga kokata matungulu te po na souffra trop pona kokata matungulu. Po azali soki azo lamba kaka pondu na abengaka nga po na aider ye tokata matungulu et tout et tout. Pour que BCBG, Wenge epa JB, ezalaka nini, elaka nini nango, olongwa pwani? Ah mais nalongwaka à partir tango ba refoulaka nga na 97 donc po tango natikalaki na Brazza na se decidaka dejà na longwe po ba fan tango bayaki na aeroport bakoma kopesa nga ba conseil longwa na yo kaka longwa na yo kaka po makambo wana ya ba mouvement wana esalamaka mingi na ba aeroport po bato batonda siri wana internet ezalaka te soki soki internet ezalaka na ba 97 nde makambo wana elekaka pe na TV. Po niveau na bimaka nazo lela penda mutu tout aza koyokela nga mawa na se decidaka na longwe mais tango naye kotikala pendant 2 semaines maman naye aye kozua ngai tango amona maman na aleli abi ah pwani mwana nga asali boye ko nga kutu nakanisaki ke atindi nga naye kozua fille mususu na tina natanga kombo naye te po ye pe azalaka pe kiteti mais kiteti ya mabe. Sikoyo maman na kanisaki lokola eza ye tango amoni nga andimaki te ke eza ngai ayoki mawa atuni nga yo pena yo eloko nini ya mabe yo okoki kosala mwana na ngai nazanga reponse natali kaka ngai abi ah maman nayebi te na ndenge ngai pe nazongi boye tango maman naye ayaki kozua ngai directement akendaki kotika danseuse moko na aeroport akufa dejà Mireille mutu a remplacaka ngai po passeport na ngai yango eyaki na Kinshasa po ememelaka yango Mireille. Tango toye kokatisa na mama na ye toye na na kin après ayebisi mama na alobi ke non nazonga pa na biso te na banda ovanda wana pa na ye ale tango nakomi kovanda pa na ye namoni sikoyo ke ah naza kaka coince na bango eputa ngai naza na ba idee nalongwa à ce moment là nakomi sikoyo ke kolukaka grand frère na ngai ke nalingaka mingi Werrason nazalaka mingi koke kutanaka na Werra moto ya liboso na partager na ye douleur ozalaka ye nakenda koluki na Dibamboma Na bandi oyebisa ye nga abi grand frère nga faut naya kokota kaka wenge abi na nga non nde eza boye nga na decidaka nga moko te il faut okutana na masta na nga JB Adolphe atangi tangi ba kombo nde bazalaki ndenge wana eh mais sikoyo eza kozala chaque fois soki toza na rendez-vous bango tout bazalaka mona baye mais moko ayaka te wana JB Mpiana le souverain ye ayaka te kaka sikoyo jour mona ye wana ba na vandi na vandi na vandi ti wera atali nga kaka boye abi na nga ah Petite sœur, nako pesa yo pena conseil ya bien, faut ozela kaka vieux na yo tango ako wuta mikili aye, comme ça bo meka kosolola po biso nde toza boye, toza nanu na position ya ko engager ba danseuses te. Donc akotelaki nga ba details te, wana dejà bango bakomi dejà na ba problèmes na bango ya ba kokabwana et tout et tout. Nayoki kaka esali nga pasi na mawa po naza koluka nde nini nako abandonner place namonaki ba pasi et tout, kolinga tolingi tobima boye mbala moko. President JB azokota première fois sikoyo namona JB Mpiana live lokola mwana popi natali kaka ah ngabi ta mosusu akoyoka mawa eh, lelo ta mosusu nazwi mosala ye pe akoti akoya arrivaka nde kaka alobaka mingi te aotalaka kaka boye mamo natuni Wera bosololi Wera abi oh non babenga na mopanzi mama Wera abi nango te mais kende oh, nde kaka nasololaki na yo na comprendre kaka ke ah, nalandaka makambo Vieux Nson alobaki na nga après naye na nga soki kozonga pa mama Amina abi bon ah nasala nini navanda nazelaka kaka vieux mais nayaki soki ko craquer lisusu donc moyen obima libanda eza te soki obimi kaka libanda boye oyoki kaka tendendendendende ah nzembo wana nalingi koyoka yango te soki nayoki yango nabandi olela po natala clip boye oh. Kore wana ya ngai natika bilembo ebele. Kore wana ya ngai ba Eva Raja Kula. Tango natalaki yango ngai ah ba refoule ngai oui sans bilamba oui kore na ngai lisusu babini yango na absence na ngai ah nabombi lisusu pasi wana donc ba pasi wana yango mutu ti ememaki ngai na tina kolongwa mais au lieu olongwa tout de suite là nalongwaki pe tout de suite là te tango bawuti bawuti poto baye ngai nasalaka makambo vieux Wera alobaki na nga nakasali lokola peut-etre eloko ya liboso nazali na interet bilamba na nga. Yango kaka mutu eza ko interesse nga mais eh nazuaki su mama na surprise nakendaka pe ba rep et tout et tout wana ba musiciens mususu tango nga bazongisaki nga naye kuta ba musiciens ya sika eh nakuti ba ba Gibson eh ba et puis ba ba CNN ba musiciens ya sika nayaki sikoyo kokuta bango wana. Nazelaka bilamba na nga, namonaka bapia nga bilamba te. Soki nao repeter nao mona kutu batu baolata bilamba na nga baolekela nga penza liboso boye nazo craquer lisusu. Wana nionso wana nazo bomba kaka mabe po omoni soki osala esika ya balongwaka kaka te mama kaka lelo mabe eye olongwe kaka lelo. Tozalaka nanu na makambo moko boye tobombaka ba mabe ebele voilà tango bamona sikoyo ekomi ebele yango nde mutu etindaka ke non mutu alongwa quand meme. To continuaki na vie moko boye ya ba bonjour bonjour hein, eza lisusu te ke oh non, nga pe sikoyo na comprenaki te, nazelaka sikoyo ke non mokonzi ayebisa nga ke tala nde naza boye, nazongisa yo pona boye, mais lelo oza kosala ye ezalaki soni hein, eh na comprenaka yango après ezalaki soni po tango danseuse wana Mireille akendaki poto akomaki sikoyo kozala na fille moko azalaki na bango et alors la fille là bazalaka deux bayokanaka bango mibale. Ye moto alobaka na moninga na bango tokosela Nono makambo ke azokima. So tango babimisaka kaka mot wana kutu bayebisaki ye ke non Nono azokima en plus abengaka mokonzi na biso Mushina. Sikoyo ye po atuna atuna te yango epesaki ye kanda na nde bazongisa nga. Sikoyo la fille là tango bakoma kobebana na moninga na mosusu ya danseuse nde sikoyo abeteli Mireille sikoyo Mireille tala kaka aye po na nga po soki nga nazongaka te alingaki aya te. Bon peut etre angaka ya naye nde kaka na ndenge ya sima nde nzambe asala makambo naye ye tango ayoki kaka bongo amemi yango mbangu akesa mokonzi eh bakoselaka nde nono makambu nzoka eza nango alobaka bongo te il parait balobaka kaka bongo po yo oyina ye sikoyo ye abombane pe verite wana ti bazongi na bango baye pe kin atikala pe koyebisa nga te ke non tala boye mais kaka entre bango na bango ba fille nde babetaka lisolo po babundaka na sima na nga. Ba bundaka penza bitumba eh yo okosela ye nono makambu eh boye na boye donc à partir ya wana nionso wana kaka nazo bomba nazo bomba kaka saki nazo bomba après toye lisusu poto ya Bercy Olympia nayaka penza na poto na ndenge ya kanda po tango toye kosala loi na expliquaki bango likasa manga Po likasa soki ekomi jaune ekweyaka esuki kaka wana te ya vert eya kobota. Nayebisaka ba ninga na nga nayebisaka ba public na ba public te oyo ba fan na nga nayebisaka nde batu tozalaka na bango po soki botali tangu tozalaka koloba moko moko image wana ezali. Donc nalobaka penza ke non nga na likasa manga nalobelaka bango po nayebaka dejà ke non bakosela nga makambo yango nabaki bakozua fimbu tant tozonga lokola nga mutu bapia nga fongola bakomona tant toyesi kozonga na continuer kaka vie na nga susu ya ozobina oza su oboyi ekenda kosomba mapa misu bakotinda ata ba 10 fois na mokolo mwasi ya patron aza na zemi ngai doki oh naza na besoin ya raisin ngai oh naza na besoin soki ya nini bakotinda ata combien de fois mais distance yango eza nango mosika te mais Nazalaki kaka kobomba kaka souhait na ngai ezalaki kaka nazonga lisusu na ndako wana ba refoulaka ngai après tango nakozonga naya kolongwa mais ekuti sikoyo que non toye kokabwana ba musiciens mibali ba grand frère na ngai ba Sam ba Bouro Mpela ba Somono basali academia sikoyo biso pe cote na biso bana basi ekomaki mwa boye totikalaki kaka trois filles sikoyo na trois filles wana totikalaki Cheftaine na nga Zina tellement azalaki dejà na ba vision ye dejà na poto dejà azoloba nga kutu soki tozongi na biso na tiki na nga obina sikoyo moko tozalaki na ye Zina atuni ye bongo yo eh yo pena nde eza boye lokola eh, sœur Rosette pako ma sœur eh, blague te yo lokola sœur Rosette aza te Yo pe nde oza boye yo okotikala kaka po nde tozonga boye mokonzi na biso ndenge azalaka akokanela biso nionso po tozo porte image ya nde tozalaki biso nionso oyo moko wana atikalaki wana alobi azala na Canada fille yango abi te nga na longwa te ma zina nga asomba na nga congelateur na nga na koteka ba soso sikoyo bayebi ebule na nga te zina atuni nga boye osala nini nga abi te nga bule na nga boye bango ata tokoma na kin donc ti toye na kin Nde nayaki oloba non c'est fini. Nalongwe, nalongwa. Nga nalongwaki te ke non, il faut ozela bayina yo, il faut ozela ke batiki yo na voyage nde olongwe te. Nga nalongwe fresh, nauti Poto 3 semaines, nalongwe. Après quatrième semaine, nazongi so Poto na Wenge. Na epai JB? Na JB. Donc ntango nayaki, nalongwe, nakoma oyo ekutana na grand frère na nga JB. Ezalaki nao na cadre ya grand frère kaka, nayaka na obetaki mwa tol so, naya petite sœur, toza place boye, naya président ti eza teke nga nayesaki ke président na akota orchestre te. Nga pa basenga nga: yo okota no mouvement ko. Président JB abi: yo okota no mouvement. Asenga nga pendeke non, ya okota no mouvement. Sikoyo na bapasi nyonso wana nazalaki nango déjà, ozalaki daa na gu moko déjà ya kolongwa. Sikoyo kuta sikoyo na chance ya ndenge wana, nabi foka nalongwa. Yo nalongwa nanga, nakendanga na bopete nyonso.